Donc, tozali na esengo ya koyamba pona bino, Monsieur Gabriel Mokia Mandembo, azali candidat na élection présidentielle numéro 16. Monsieur Gabriel Mokia, azali président national et à parti politique Otobengi, Mouvement des démocrates congolais. Mokuse Tobengi yango MDCO, azali autorité morale, il y a Union de l'opposition congolaise, na Mokuse IOC. Président Gabriel Mokia, mbote na yo. Oui, mbote madame. Bana ya Congo Central, pe bana ya Matadi, bazana esengo ya kotala ona ngonga oyo, kasi mingi bazomituna balandaki na nzela ya ba télévision kozali candidat à président de la République, mais na mokuse okoki koyebisa bango moi parcours na yo, to pe portrait na yo, nini osala na vie. Oui, mais naza candidat président de la République parce que Nazaraki Liboso, homme d'affaires. Après, on a commis éditeur à journal. C'est qu'on a tombé dans la politique depuis 1995. Nazara a vu 4 petites et moyennes entreprises. Entre autres, Atem. Na Matadi wana batonanga pe bazakuna Atem banosa na port. Nazaki na bureau na Matadi. Ko tenia entrée à fidèle bébé sur makamionso. Donc Nazara penza kwa mwana Matadi. Bon, pesi bana Matadi mosala mingi ba osala wana. Alors, yango na komi na politique pour politique c'est bébé. Mboka tina te pour Matadi. Ba panzi yango na ndengi wana donc pour ngai epesi ngai mbongo na vie nazotinda ba conteneur de conteneur ba café, ba caoutchouc, ba cacao, ba grim. Mais na moni le port de komi yembele. On a talibu non? Bilanga café nyonso ekufa makambo ekufi raya trepe ekufi biso motozo temisa ba conteneur na gare ya Karakara po kota na Matadi okota na port biloko tu wana ebungi pona bato baye rebi na bango gestion te baheka ndenge wana na mindoki mosana bango bazo s'enrichir kaka to na bité il faut na sauver bana Congo en général ebe bana Matadi en particulier place na sala ki ba faire yango moninga na za na kati ya politique lelo. Président Mokia, il y a solo Zali, moko ya candidat à l'élection présidentielle. Toroko tapenza na mozindo ya masolo au Etali mboka Congo Central, mais tolingi to profiter de l'occasion pour toute une réaction na yo. Pour to lundi série ayebi na ko poussa élection na pona mboka Beni na ba Yumbi a lobby bango ba ko voter kaka na mois ya mars parce que kuna insécurité ezali pe makambo etali Ebola. Na yango ozali parmi ba candidats na élection présidentielle. Réaction na yo ezali nini pour na changement na pseni asali. Bon, na peut se réponse ka pour ultimo sika na Matadi pour ya komona ngana Kinshasa. So na ko ba journaliste Kinshasa nyonso bazolanda ngai par jour ba chaîne ba télévision ba radio ebele ba ngana lingite parce que pour nani. Semaine passée Seni a bengi biso. Toko kutana na palais du peuple. A posé problème et à contrainte. En lobby, il y a Ebola na Beni, à Trepo il y a Beni, il y a Babiloko Asini, Taka Kiango, Barebere Bakoti na Beni, donc moyen organiser l'élection na contrainte ou nezate. En lobby na Yumbi, moyen zate. En lobby juste na Masimanimba, ba attaquer Biloko na Bango. Na Kinshasa 10% et koko salam élection ça matin à 10% na Kinshasa tant quelques communes. Nazui parole devant ba candidat président de la République. Na lobi au monde ndenge ba contrainte au salibwe. Eza muke mais eza ebele po ba matériel communal partout na Congo. Na lobi biso ba candidat président topesi au 30 jours. Si en janvier organiser ba élection propre. Ba contrainte nous ceci là oyebisa monsieur Kabila atinda 3000 militaires na Beni ba kino sécuriser la frontière avec Uganda atinda 2000 na Masimanima ata 1500 na Yumbi soka tindi a bloquer ba kwewana yo ko organiser l'élection Congo Mobimba baninga musu ba pesi 3 mois ba musu ba pesi 2 mois mais ce qui était retenu 1 mois on ngana lobaki biso tokotiko tranquille nabi nakoluka même na ba moyen na ngai pa na madame donc futa ba émission pour na ko défendre yo ko défendre le processus ko yebisa ba étudiant na ba tutu bo syndicate to pesi 1 mois pour na biloko boy tous je crois que ba candidat président nyonso ba fanda ki tranquille.
Curieusement, l'homme prend la parole. Alors, non, 1 mois c'est trop, il y a qu'à 7 jours. Tozongeli, il 3 fois, il a persisté à qu'à 7 jours. Mais c'est 7 jours. Si tu as moi, semaine tu bandi, dans nos 7 jours de coquite, yemo ka zongi suso, da tel coin, quand makambo tolobaki a zongi langono, tel coin, élection kozalate. Si ko yebisa ngana kolondo keza, bazo zungulu kele ba congolais kaka boy, bazo dribbler biso kaka boy. J'ai toujours dit ça, ata ba menacenga, ata ba sene mais na monique bazo parce que topé si on passe à nord, biso ba candidat président. Au boy. Mais yo moko zongi na ndenge na. Yango moninga na zolinga sukolo batela moni eza koloka. Donc eza koloka, bino mo ba peuple bozo ba décision na bilonga na lobi trop, na komi ennemi trop, ba kaninga trop, ba botolinga biloko trop, ba salinga makamba mabebele, mais oya sukoyo na lobi réalité de fait. Mais ba ko zongela ngango lisusu biso élection yo mona puis élection na constitution lobi élection sala makambo kolomoko si tout le temps de puis oh comme ba individu ba comme au kabola élection c'est que bazana mael mabe ala a ko proclamer ce que résultat na mois d'avril so ba passer 3 mois ce que ti te o eza ba aventure bino mo ba congolais ba zui biso ba bololé pour ce biso mo ba congolais ole to bunda na bato bazo ko occuper biso na makazi biso to komo bunda biso na biso alors tina moko to lo bezate na tika maboko polele ba congolais bino moko boloba nga na pesi bino réalité de fait oh nanga yebi ba autorité pe bazaki na bato ya sécurité pe bazaki bayoki mais les bato tout ba kamole nanga boy 1 mois alingi 7 jours et puis siko azongi susu alingi susu ki 3 mois na ba kwe moko boy dilo moko bo juger nga na ko juger ete. Merci, Président Mokiatola, dit au fond du solo, on a tourné page. Tous on a la mesure à Basso na biso, kasi tokolobela mingi province état province à biso Congo central. Parce que aux parmi les candidats président, bana matadi to bana Congo central bazo lando na ngonga o bazo mitu na mais président Mokiatola na posa ba na biso. Mais est-ce que ba problème na biso ya Congo central ayebi yango malamu na yango na mokuse est-ce que président Moki ayebi état clinique, il y a province, il y a Congo central. Mais Congo central, ça, pour moi, l'économie à Congo, douane ezali, on a très zakuna. Makamunyo surtout ya grave ezakuna. Mais on dépêche à Gambongo mingi na ba recette à l'état. Congo central, mais mal utilisé, mbongo wana bazo détourner ango yate. Yango na 5 bana Congo soinga na ye. D'abord pour na garantir Congo central na lobby na ba télévision ba tout ba Congo ba yebi. Que ce qui nga na komi président, premier ministre oyanga ya kouta na ba Congo. Po ba Congo central mobimbeza na ezaka ba économiste na économiste. Po mo Congo ata otambo na mapapa, tala mokola kokufa keno fungola malete na sanduku na kokuta tala ba dollar. Donc ba vrai économiste baza ba Congo. Choki bozana mo Congo $20 na poche, biso bangala tokenda zomi bamboto zomi bambisi mais Congo zomi bilo moko bale. Moko makamambongo ebimi yako bimisura ta $15 mais ngai mongala bon natikalika na 2000 francs ou $5. Yango na bato ndengo wana il faut bango bazwa économie ya mboka na maboko. Parce que Congo akoyiba te po nini. Mboka na bango mdezo produire mbongo. Et koza le sengo bana ba Congo pose ngana message nazaka na culture bana ba Congo. Donc na sepelaka na ba Congo donc moninga bo. Na yebisi ba mokolo moko bino bosaka na ngai culture na ngai nazambuza naza mongala mais culture na ngai za ba Congo. Na yembeli bango nzembo si c'est mambima oso ya vetima katalanga si c'est mambima oh ndenge nini yo ngame naza candidat président il faut na ba culture ya bato na bato. Nabi ba Congo bo banga te ngana zo ya port na bino onatra ekozonga o ba port basali wana pora ko dribbler ba Congo misale kufi na port onatra ngana ba no saisa ba conteneur tibutu nazana baturanga misala na ba Congo bazaka wana bazelaka soki makambo bongi nazongi si bango na port onatra mais lokola ngamo ko nazo ya port onatra misale ekozonga ba port ya mafia mwanda ekobonga bo mape na kobongisa. Imagine toi ko sala kanzela ba Congo matadi ti mwanda ko kutebiso kombe. C'est ça le développement non?
Motolongo na ba Congo na Matadi na tongo quelques minutes au communauté na Mwanda. Mais ndenge bango bazozwa kaka olingi kaka mwasi mais maman na ye na papa na ye oboyi. Oza correct te. Soko lingi mwasi linga bandeko na ye bango pe balinga yo. Balinga pe bandeko na. Vous allez vivre dans l'union. Mais bino bolingi ka mbongo utaka na ba Congo. Mais boboyi ba habiter à ba Congo, boboyi bobomi biloko na bango tu, ba port nyonso, ba biloko nyonso tout. Nathalie ba Congo e bando pesa ngai moki ya mbongo. Lelo tokumi ozanga mbongo parce que port à Matadi ba créant et puis et pas na biso na Équateur biloko pe ezo ya pesate ka bambis ba café ba biloko to bando ya te ka ba grim. Ce n'est pas ça l'économie du pays. Ngala zaki transitaire à Dokolo. Vieux de Cormé monsieur Koufa paix à son âme. Ngala zo ya kozwa ba cacao na ba café ba petit kuilu. Na boma na kozongo mosika na ye nango 80 km ti na Matadi na tie na bateau na yawa na pese ba connaissement maritime donc on abe na bano perdre temps zo quand tu na transitaire moko ya mongala ya grave bateau bela bando welanga mais transitaire mais to ko boma ba Congo te bana ba Congo ba ngo ba baka tout la lukulu tala yango na bina ba élection yo tout la lukulu la vote tala boko voter n'importe bateau ba yoko boma ba Congo ba bomi partout au moins botala Botala Gabriel Moki a des vrais motos à Kobongisa ba Congo à Bongisa Congo. Au moins il y a moi le cause de que surtout que tout l'anga pour na ba Congo na za disposer madame. Tolandi on a boké bito comprendre penza ko ebi ba difficulté aux aïe na mboka Congo central. Tozana na posa toyeba. C'est vrai ko eba ba difficulté à na Congo central les gens mabete za malam. Aujourd'hui on n'a pas voté. Mais une fois que ba voté politique ni négocier là pour na relancer Congo central. Kora et ya inga euta kuna mais bana Congo central bazo profiter na ngoti yo moko uti koloba que port ezali ya kokufa pétrole eza kuna na monde bana Congo central bazo se retrouver na ngoti ya wana ngongo yo balingi baye ba politique nini yo kosalela pour na relancer Congo central na kotia na mundelo na biso na Angola 20 000 hommes na kotia plein d'aviation na ko construire eza pour na protéger pétrole ya Congo central. Pétrole, et puis que Bamboka Moussou se vivaka na pétrole. Mais Congo ça très na pétrole. Même na port on a très à Matadi on a payé sous pétrole pe bimaka. Mais utilisation de pétrole wana eza abusive. Parce que Congo ezoko profiter te eza na mbongo ezo uta ba tirer pétrole na mwanda. Bambongo ezoko tande na ba poche ba tole ko na caisse ya l'état. Yango ba osala biso budget à lokuta ya ba 4 milliards. Mengana ye na ko présenter bino dans un premier temps budget à 15 milliards. Moi na ba Congo, moi na tout le temps de la République, moto moko te akotikala ko toucher moins de $400. Ozanan. Après to banda kuna. Ya on a policiers militaires mototu. Parce qu'il y a l'argent au Congo. Si on a bandi na 15 milliards, au fur et à mesure que na ko produit na comme na 20, 30, 40, il faut na le budget Angola. Pour ngai tembezali il faut aller ka budget Angola pour tous na pétrole na mwanda tous na pétrole vers iba ituri kuna ba tout ça tous na pétrole pen Équateur partout inexploité mais ba angolais ba ugandais nde bazo ko yiba pétrole na biso ba rwandais bazo zo ba métaux na biso gaz bazo zwango na ba Congo ba angolais bazo ko tirer pétrole en distance na basinga mais biso ba mikolo biloko tous na ria mais ngana zo apona bongisa na yebisi bino vérité na yebisi bino ke culture nanga za culture ya ba Congo. Donc, na kobongisela bino ba Congo. Comme ça, on a malonge bino moko bana Congo bana ba Congo boyi banzembwa. Ça dit bomoli ke naza na kati ya ben na bino. Donc to kobongisa. Comme ça, soki ba Congo e bongi, ezo produire kitasa e bongi, ba intérieur musu e bongi. Ole ke bato ba produisa ka ba ofida, bo changer ngo ba kombo po boyi ba kambongo. Ba ofida kozonga ofida. Biloko nyonso kozonga alima talana raya tre e uti kitasa ti Matadi bana ba Congo babande ko se retrouver na ba gare wana basalaki omona na kati ya gare bato ba engagé bato belé basa bangala baba bazo sala kuna siko koma ba étranger ba rwandais banani batonda kuna na ba Congo bangonde ba exploiter richesse pour ngai je vais reconduire tout le monde chez eux. Na sina bisibino ba pose ko tika le belé na ba Congo moni ata ba okanela nga bakanela menga na ye na idea ko bongisa mboka na ye idea ko iba mutu te
na idée bana ba Congo ba Congo bazwa misala bana Équateur bazwa misala bana Katanga ndenge ba panzi Katanga na bana Mbujima Kasai bazwa misala ya bien tozongisa biloka Kasai eloko kwa Mbujima il faut peut-être tia banzela ya kitoko capitale mondiale ya diamant et comment bon après na kosenga soinga na komi na kosenga siko ba chef coutumier so Katanga ngai moko na ye na zumuluba moko na tie ya vrai bopona na tie PDG ya Miba sikoyo na sengi ba chef coutumier to futi ba bimise biso ba diamant po ba luba pe ba yanke ba bombi ba diamant tu na kati ya mabele ba luka ba diamant na ba Kagame bazo ko produit ko zo ngai moki ya président de la République président mboka mususu ya ko konza biso te ata ngolo bozo bango so ka nga ko banga parce que ngana wela bango na ko ba vieux belé ko zala quelque part soko yo ko meke pa nga yeba ke na kutumba yo yango bana ba Congo ba yeba ke karukwa protecteur yo a partir ya port kaka na ko bongisa port amatadi nazongisa port ndenge zaki na dimension na bango nango mwana tu ya ba Congo sisi classe ozui mosala et puis to créer ba misala ebele te bazate boyo nyonso ba candidat bazo tambula ko na mbongo ya bato bazo pesa bango basala wapi. Moi j'ai 38 ans d'expérience professionnelle na lakisi ba preuve na engagé bana ba Congo na engagé bato ebele Équateur bandundu mais lelo ba konza biso nde bilo pe bovandika bo poro ya Matadi zokufa na lelaka so na kalisi poro ya Matadi do poro zokufa bokeno bato bazoko konza bino kula boyebi ata bango te bayebi ata lingara te ni Congo bayebi toko bengala bango nyonso na ko reconduire bango tout moto la mboka na ba Congo ba kotikala na port na bango ba pesa ka biso siko mbongo bango pe 40% bo tchaki na constitution ezongela ka pe bango po ba ko construire province. Vous comprenez ngai? Merci madame. Bandeko wana bozolanda candidat numéro 16 na élection présidentielle na kombo ya Gabriel Mokia Mandembo elongo na ye tozosola makanisi nini oyo aza nango mpona mboka na biso province ya Congo central. Président Gabriel bandeko bazolanda o malamu mais toki basango ki oza pe expérience makasi na domaine agriculture. Ouais. Alors loko l'occasion epesa meli biso to na mituna toyeba kaka mbala moko soki lelo ozwi bokonzi likanisini lozala ngo pona ko la musa to pe ko telemisa agriculture na province ya biso ya Congo central. Agriculture ba kuluto ndo beza priorité de priorité ba ko satepo ngai moko atela mbona lati ezaka mbongo agriculture mbongo nanga na bomba kala banda bomwana na agriculture ngana osala café caoutchouc kakao kanisa lelo yo na unatikala ko zwa mbongo te banda fidèle kota banda agriculture kufa na mboka na biso na ko remettre ba plantation nyonso memo ya mayombe na ko remettre ngo tu a marche po ngana ebiso na ibe ba vie dokolo tozayi kuna na ba bosira lomami bazo kutakuna te na ibe ba société belé zayi kuna na kozongisa ini grande même c'est ba blatinero ba yoko bebisa kuna ba sombi ba plantation ba créer ba problème ba bomi biloko nyonso tu na kozongisa biloko nyonso tu mayombe ko mona elongi na ngai et puis mayombe ko bana ko transférer biloko uti la uti kuna e koti na bateau et que na poto ba rétrocession à devise ye ba Congo agriculture na ko remettre un na ko soba ba camion ebele pona ko pesa ngo ba planter ba crédit. À l'époque nga bana uti na ba camion na sombi 10 camions mane na tindi na Équateur na tindi partout. Au pesi nga ba café na uti mbula ko sila camion etikali yako. Bato belele ba moninga na tiki makamba café mboke kufi combien de bato bando lukanga le kutu wana pena zaki na prison nazana bato azo uta ba Congo ko lela mais papa bato uta Équateur mais oti na bitande bakainga maboko na makolo nazana prison bato bayana minduki bayela ndengai banda wana biso tozate économie et lala agriculture mais na ko remonter agriculture les à côté batete là les à Kisangani les à la partout ngana zo ko exporter ba café Beni Mambasa. Mais le comment opération à Baminduki? C'est mieux ngana ya ba côté ngana côté là ba Museveni wana 25 000 hommes. Kagame na tiele 25 000 hommes. Na tiele ba plein d'aviation musika. Mondelo entre Kinshasa na ba Congo na hotia suko ba plein na ko construire quoi ka kokolo zamba wana na ko construire suko ya munene camp militaire. Oye ko bouger congolais moko yeba ngana ko beta mboka na. Comme ça so to ka ndenge wana to koma relation égale. C'est-à-dire que boyawa bozoko
ata bosali ba société na mboka na biso pe pa na bino donc tozo pesa na bambongo bien mais soko yena makamba usu nde ba yaka oboma bato avec moi sécurité la sécurité sera garantie l'économie garantie et le social sera garanti au bon fixe na social déjà na biso bino mbongo na bano futa na ko futa congolais 120 000 ou 150 000 francs pour l'année a futa ndako ndenge ni pa ko lia nde oyo eza koloka otanga moko ndeko na bino na osala bino bakalikile okende ko se fait soigner ndenge ni papa akende luka mbongo il faut futa transport na tongo et puis retour il faut aller ba biloko ba mamba teka kuna il faut aller na suka sanza akofuta mais sikoyo lere mwana beli na butu po bana o biso to boti na mokilo babela kasaka pesa nini préavis na minuit bolali bien boza pas mwana bali obela il faut bimane na butu ke na hôpital kuna pe na hôpital il faut bon papa il faut za na musique aux ata $200 na poche boza ke afuti et puis bo hôpital ko koma na prix assez mama ye mo ko koma hôpital moderne ça dit ko beli ko koma hôpital bayambi onano babandi ko traiter ba ka mambongo ko ya soki na oki docteur obe chef onia moto ye malade ala na se ba oze la famille ngana okango pona kozana bato ba sécurité na kati ya ba médecin au sali des zones de pas bakangi bakena yo docteur ozwa fimbo peza il faut okeba c'est-à-dire que mwana mboka nyonso azana droit à soin l'état azana devoir ya ko produire mingi pour atia ba kisi partout hôpital o eza l'état et ko le kata hôpital privé. On comprend le hôpital privé parce que ceux qui ont bongisi santé à la population bango ba ko produire mbongo ko ya na banque centrale égal bino bozui ba biso pe tozui mokonzi mboka pe azui afuti salaire na e to komo protéger to komo tonga banzela ya kitoko banzela ya lokumute banzela normal oko da tonginzela pour la population et non pour ba kumisa ngana rien du tout ba biloko na ko za te ponanga yango moni bino bana ba Congo ko boye pananga batindio maman journaliste basali bien pour libi kinde yango ba wana bozo bazo ya kawana tala nano okwa basali soki bala muka soki balala soki bani bato wana ba mindele sima ba ngana za tala mundele moko te le ba benga nga ba voyage na kende kete pe na otikala okende te nazana besoin te ke bato ba ko produit ba ba biso na komi chef de l'état baba no betanga fimbo sala boy rien ngaso ngana koma chef de l'état peuple muta votenga au moins ngana baka mokonjeza peuple mokonjeza ba mindele te bango basi ba coloniser biso ici là mais siko bino boka muke ko senga mbongo ngana battre campagne na ndenge na ngai ba na futi wa télévision nationale nyoso ngana futi ba nzembo nange ke maloba nange ke partout et puis ba ko benga ngana débat pour présenter projet le seul candidat à présenter meilleur projet zangai télévision nationale ne reconnaître ngo meilleur projet to tiango pe na YouTube lokola na la kisibino ndenge wana c'est-à-dire que ndenge nazoya na kosala koleka wana donc bana ba Congo déjà bo sepela parce que makambo ya kitoko nde yango o bino boluka kina parce que ba président ba gérer biso bon mona na télévision zo défendre le côté ba kana mindo ki papa comme président yebisanga ko discuter neni po yebiseli kambo zo banga nde mindo ki azana mais ngai bo yebi ngai di matin au soir na zaka na télévision tous les jours na ba YouTube na za na ba image ebele tout ata yo ndongo za bitala alobaka bo ozotie bato babenga te batie mission moko ya opposant moki na kolanda ngoti ya loko donc na usala ngote na tongo ordre na sali yango eloko tubo sango na osepeloka mama ebisina ko benga bino boya nano réunion to sali biso na bino débat na ba journaliste boko poser ba question ka bozo poser yo baka boyo tout ça moto kangote oko poser nga obi ki ndeko na biso yewana mais bato mususu ko poser ba question asili ko zo ba okanga na okango ndengini ozo comprendre moto azali boso na bino naza mo Congo naza Mongala naza Moluba naza Katange naza mwana Est naza mwana Bandundu naza partout pour la bongisa mboka et unité ya mboka vous allez assurer crois-moi. Il y a solo président Mokia Bandeko Bazola na Bokebi mingi osala makanisi ya malamu pour la province ya Congo centrale mais ba mususu bazo kama ba mais président Mokia atangi makambo mo ebele mais Congo na biso ya inga lobeli ya voter likanisi nini azala ngo po biso bana Congo centrale to bénéficier na Congo na biso ya inga voilà inga Mobutu tongango na 1700 kW pour ko éclairer Congo po bato bazalaka ebele tende bazalelo ba politicien vous non
ce sont des constructions de prestige. Les lois courent comme problématique. Pour démographiquement, comme ebele. Ba Congo eko bénéficier nano na courant na ye. Ngana zo bisayo. Courant eko longwa inga et sisi ba Congo mobimbati mwanda et longwa eke Kasai et longwa eke Équateur eke Bandundu eke na est. Courant eko tambola. Mengana zawati. Ba technicien bato basala makambo inga wana bazali. Na kozata o bakufa. Bon. O batikali pe ya mayele bazali na ba mindelo tout ça ba kosali sabiso kure ko omani bato bazoboya kosali sa makama Congo ba préférer Congo ezala na libulubwe bango soko bayaka kotoka menga na préférer Congo ezala debout yo za na mbongo ngana za na mbongo wa za na mbongo bana toboti baza na mbongo mototu comme ça toke na mondialisation mwana moka linga sala entreprise sali et comme prospère mais les comme ndenge wana c'est-à-dire que l'état de mutoza bénéficier pour bango tu ba futa ba taxe on comprend. Les basotés ne foutent pas de taxes, bon retourne dans la banque centrale. Biso pe musu to to bana ko def saka bambongo na bamboka mususu. Oni esengi biso mbongo wo futa to ba ko futa biso na intérêt. Mais ndenge to zaka boy. Ngana tala ka dimato so na bi o mboka nini molili boy. Ngamo ko ana kisasa na molili. E puta na za na Gombe mais molili. Hein? Il faut zaka ba unité ko benga batwana mais makamolo ba unité ko za te. Yango moni ba Congo crois-moi lokola bino mokutu boza pepe na inga wana bokela nani ponga na obongisa ba tribune wana obongisa pe na ko agrandir ezate biloko ya prestige on veut faire l'Afrique du Sud les biso to tonga kinga mobuta okaki masola ba Afrique du Sud banana wana bazo ko endormir biso des étrangers qui sont à de piller notre pays et je vais mettre fin à cette hémorragie là de pillage des richesses du Congo sur tout le plan ba entreprise publique ezanga maina makila. Ça ne produit rien, mais il produit na tour nanga peto banozwaka ba recette ebele. Voilà maman. Ba Congo banga tenga na zoya. Biloko tude boza na priorité pour ingeze para binoko. Voilà, en tout cas tozo sur la penza ki webi mboka na biso Congo central moi malamu. Kasi président Mokia mboka na mboka eza na histoire nango. Na yango histoire ya Congo central ekoki ko beta maté sans que Congo ya Kasavubu tope ya Kimbangu etanga. Na vienne moi na sem. Voilà. Na yango est-ce que tu as une considération nini oza na ba personnalité oyo totangi wana? Oh. Mais na biso na za considération même maman Mwilo. Maman Mwilo. Moi c'est papa Simogo. Ah soki déjà na za considération na ye. Mongo siko ko tangi na papa Kisumombo wana nde pona nga za oyo ya biso peza ya Congo bangwana ndenge tolobaka ba Jésus Christ kuna mais biso pe ya biso ye. Ouais, biso pe ba Jésus Christ bangwa. Donc na kolo ba makamba malamu ka pona Simo Kimbangu. Pona premier président Joseph Kasavubu. Mokozi ya Bako. Grâce na ye mobulu ebimi mundela bangi apesi biso indépendance. Mais et pas nga azana motema. Azana motema bana na ye to kurandira bango grand service wa ba ministre bana Lumumba ndenge moko. Ndenge ba négliger bango bonga na oka pasa premier président Kasavubu boy mais ba kumisa ka ba président mususu mais ba bundeli mboko poto koma boy ba sundura ba menga moko ndeko na bango na zoya bo banga te premier président Kasavubu akoza na lokumu koleka tolandi o mingi na ba émission po ata partir akuna na Congo central ba chaîne mingi ya Kishasa zo rappel kuna tolanda ka o mingi maya otanga ba kombo ya ba chaîne ona a ezali te pour éviter publicité. Tu as remarqué que aux en considération mingi na peuple mu Congo. Oui. Tolanda ki opeta molobaki que ceux qui les lozi bokonzi comme président de la République, premier ministre na yo akozala mu Congo. Akouta kuna. Est-ce que eza pour na reflater ka ba Congo central pour pas personne va voir ebele ou bien on remarqué que le peuple mu Congo a moins différent na peuple mususu. Na lobi na baza ba économiste bango ata mu Congo ya mobangi aza économiste ba yebi ko bomba mbongo. Ngana na adopter bango mais na yebi so ki ngai mbongo na zwaki nazalaki na port ya Matadi. Naza transitaire na kolea na kuti baluba bakatange na ba Congo nde ba camarade nanga. Bosiko lobana. Mon naza na affinité mingi na bango. Donc, ce qui n'a pas premier ministre au Congo, je suis rassuré. Vraiment, il y a comme ça la misala on a zoko ebiso et pas bande konaye et pas la bande konaye à Congo mobimba. Mboka kobonga. Ituri wana na Beni.
soda moko te à étranger kokota po aboma bato biso ya solo ndenge nazo biso boye nzambe azomona ngai mote omoni nga na présenter projet de société na mutu kaka eloko bato basala yango ba document basala yango ebele basala nga kutu projet de société basala nga ebele bela mais lenga na zu parole na kipe makambo wana te menga na ebisi oyo uti na motema na ngai Kongo mobima bandimi yango bana poto bato ebele bandimi non président Zamayel yango na zo tablesi ba Congo po na biki mo Congo po abebisa mbongo pa pamba c'est peu difficile donc mbongo ko fana banque centrale makama moyibi wana ko zala te po siko atoza oza na mbongo na yo na l'état po ba futa yo ko souffrir c'est parce que honnêteté ezate mais avec moi ba ko futa yo po mbongo ezali voilà mais il faut qu'il y ait mo Congo à la tête pour ko régler makam bandeko wana bozola na émission na bino to lobela Congo central lelo vraiment tozaki ne sema kwa mpona bino candidat ya opposition numéro 16 Gabriel Mokia Mandembo azali président national ya parti politique otobengi MDPO mouvement des démocrates congolais elongo na ye tolobeli na mamozilo masolo etali bonga na biso Congo central donc comme il okela suka président Mokia il y a des gens qui ont Congo central va profiter de meilleur vie. Meilleur vie na bana surtout à Congo. Bana surtout à Congo central. Bana surtout à Boma, bana surtout partout. Ba bisika nyonso pe parti na nga ezali. Bana surtout na pesi bango ba meilleur vie. Mais boye bango ke nga nazo bunda bitumba. Soki bo voter ngai, bo voter mutu ya sérieux. Bo voter mutu ya siri. Parce que ngai fona longola bato baza na pouvoir bato ba ko détruire mboko yango moni ba kanga ba créanga ba mais au salarié qui risque rien à rien moi je risque nazo bundaka pona ko régler ba makambo nyoso ezali donc lelo mwana ba Congo nyoso to asepela pona ko zongisa pe société nga ateme ka ba Congo moto azerango même na kisa ezali ka ba Congo na ba Congo parce que ngana bike bango ba yebi bwe mais souvent ndenge na kotika bato yebi mosana pona s'accrocher na nini mais bana nyonso tu ya Congo baza na même diapason na bolingo para nga na motema pona nga zali naza pe d'abord candidat ba mama candidat ba papa ba tusaka ba 120 000 candidat ba étudiant candidat à la jeunesse ba jeune nyonso na ko apprendre bango à pêcher donc na ko sa bango bilanga na ko sa bango na ba fleuve na ko sa bango na misala au fil de kotika la bino kuna bana ba Congo au fil de toko bongsango toko kitisa talo biloko nyonso ekoya ko kitata lopo obando osala conteneur mi bale okoma na 10 parce que assez omala nous tiro profit que au fil de batie biso cher pour ba bloquer ba congolais ba non toutes ces manœuvres on doit bannir ça vous comprenez devant vous avez votre propre frère Gabriel Mokia na kolongola ba manœuvre nyonso bo pesa ngande ba suffrage na bino motumoko na yebisi bino to sadi débat motumoko akokinga te c'est-à-dire que le quoi nazana ngona mutu na banda ko bongisa bino bana ba Congo botika la malamu ngana za ndeko na bino naza moninga na bino kilitini nanga eza ya bino na ko bongisa ba Congo surtout na ko bongisa poro ya Matadi na ko draguer yango banana partout biloko nyonso bango ba biloko nga banotina ba biloko donc bango ba yebite basala makambo wana te ba yebi yango te bazoyaka na ba mikanda nazali docteur asisi makamba lokuta tokolia docteur ki docteur te mais tokolia nde port na trezo produit ba conteneur biloko nyonso tout ba café uti Équateur uti biloko nyonso uti eyoke na Matadi mboka kozonga économie omoni Kinshasa soko moni très uti matete po koma na gare centrale wana ko vanda te po kotala bandeko no bakangami kwa bambinzo makamambilo sa nakobenga ba machine nakobengisa ba machine belé po budget obanda mata na kotika la jamais ko yiba mbongo ya mboka non c'était possible mbongo ya mboka eza pona et servir l'économie ya mboka bonne année à tout le monde joyeux Noël ndenge lekaki bana ba Congo un jour na koya to komona na biso la bino merci beaucoup. Moi, le Yembo qui Congo, ça là, on va bien. Bana ba Congo, tozali a biso la bino, yeba ngoke, tozaki pe na ba église et pas la bino. Mama mwilo, bino tu boye biango. Vraiment na sepele bino nyo surtout, bo sepela ka wana, mikolo ezali nga na bino tokokuta na pe tokoko sambela na bino poto remonter économie ya mboka. Merci beaucoup. Merci.